ebomi relation oyo eza tonton Jacko maboko flambeau akabaka te. Bon, excusez-moi, je gère beaucoup de choses à la fois. Bon, tapotele nga ba live. Bon, tapote live evanda. Tokoma na 100K. Bolingaka na ye na bino ba vie ya bato. Po boyebi ke awa ba vie ya bato ezalaka ya solo. Nalobaka ba vie ya bato ya solo. Tapote, partage. Bolingaka yango. Botya ba, ba cadeau po live evanda. Nabetela bino detail ya vie ya, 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 ya tonton Jacko na mama Esther. Po boyeli yango. Bolingaka yango. Soki natya maloba Nzambe awa botikala sans. Soki natya maloba Nzambe awa to andaka Yesu azali awa. Yesu azali awa botikala 50. Donc bolingaka yango. Botia ba j'aime, cadeau, fleur, live evanda. Bozalaka na ye kaka ba vie ya bato. Kokanisa bolinga yango te ba hypocrite. Soki vie ya moto wana oyo naolobela aza moto yo olingaka nakomi moto mabe. Soki eza moto oyo olingaka te o applaudir nga. Nene alobaka ya solo soki eza pa moto oyo osepelaka ne te soki eza pa moto oyo osepelaka ne komka yo kokufa mabe na bavie ya bato lisumu yango topartage yango na bino so boyeba te mpo bino to boencourage nga na bebele boye 1400 ba j'aime ezomata bino bokanisa lisumu yango bosambisa nga nga moko tokosamba ensemble. La famille. Ah, mipende moto esa bongo. Eh, bosiko na osandeni. Robe dispe eza na Kinshasa. La famille. Eloko ebomi relation oyo eza maboko makasi ya tonton Jaco. Tonton Jaco banda balingana na mama Esther ata au pire no ayela mwasi te. Omoni au pire nga atikaka yango ezalaka 100 francs nayebi te so ekoma combien omoni ata au pire nde ezalaka mais abenga allo abengaki ekombo moko boye dusune je veux le monganza Akoya alali kuna na ndako ya mama Esther. Bon alalaka te azonga ba 21 heures eh, nakosa te. Aoya ya mosusu depuis 16 heures. Batie ye makolo na mayi. Baniki ye makolo bapaloli ye. Ba servir ye monganza. Ye muluba bakoma na gout na biso bangala. Akoma na gout na biso bangala asengaka kaka monganza porte pique koba lituma muluba changea gout tonton jaco Tonton Jaco ata omoni nde baza bongo ata ata au pire au pire oyo mai oyo te mai oyo ezala 500 francs yebi te so ekoma 1000 francs nabi au pire ya sachet banda balingana no ayela mwasi te mais baby j'arrive hein je m'en préparer quoi So maman Esther abi ala asali ne cuisse non moi je n'aime pas ça. Euh, tu peux faire pour moi les les les, les quoi bon, les, les makaku avec euh, les ngai ngai. Moi tu peux habiter soki mobali alobi bongo seke na suka asala nini mobali oyo aza mobali ya lokumu soki asali commande dulcine abengaki boma dulcine mobali ya solo Soki asengi likaku porte pique ya moke ezalaka 100 dollars 100 k soki akoya alie amitandi na mbeto bino mpe recommandation ya mbe ya nzambe bokoma deya na mbeto amitandi na mbeto basali ye massage basali nyonso na suka nango akei bisous bisous à demain ah. Mester mpe liboso ezalaki mwa soni te omoni relation sika ah, natalela nano e bato mosusu balingaka eh, mosusu dans un mois 2 mois akobanda opesa madilsine lobi lisusu madilsine je veux le pondu mosaka accompagné d'un akenda na kaka na français donc nga eloko ebomi libala eza eloko mosusu te eza maboko makasi ya tonton jako akabaka te mama ester amoni ke hmm, mikolo ekoma owumela avandisa mobali ti papa yo ata kado ata sachet na na mwana mpo moto alingi yo oza na mwana normal baflataka nani fo flate mwana mwasi ti moto alingi yo abanda osala ndeni aolela ata opesa te ntango apesa mwana elakisi nini elakisi deja ke biso ko bamama tolingaka bongo tolingaka bongo moto apesa mwana pozwa mwasi oyo aza na mwana azalaka attentionne na mwana na ye apesaka te kanda yango boyoki alobi mama ester alobaki ya d'autres hommes aza très colérique aozo kanda likambo moke abeta likambo moke atomboka likambo moke asilika likambo moke ayokuta biloko eloko ebomi bango tonton jacques lokola trésor kongolo biloko akolia mama ester pa bitenga so monganja te mbongo te monganja mbongo te likaku mbongo te porte piki alingi bio mbongo te na bio mbongo te ezalaka na kwisi na, na, na biloko biloko ya baoyo wana bagarso ya talo ezalaka kwisi to mipanzi ya supu na makemba me ye alingi te ye alingi te mas base ye alingi monganza ye kaka azokende ti tu sais moi j'aime les nguma hein? tu me fais les nguma nguma elakisi fo kota libongo Mama Esther na debut aza osala mpo na natya boye mpo nayebi te so yango moto ezosignale ezosignale live na debut aza osala oh, akoma ovandisa mobali ti ayebisi ye mais yo ata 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 sachet jour mosusu mpo boye boye oyelinga mpe sachet même un petit rien je te demande rien boye mpe bamester na français je te demande rien mais de, des signes, le signe d'amour même, même un petit bouquet même un petit bouquet même un petit rien du tout apesaka te mama ester asala video na ye moko boye na tiktok asala video na ye moko boye na tiktok aolobela librome ebandi ndeni asala video na ye moko na tiktok aolobela mibali oyo bakabaka te oyo bazwaka soin ya bana basi te tonton jaco lokola conscience na esala ayebi ke apesaka te tonton jaco fais, fais très attention à ce que tu dis sur les réseaux sociaux les gens euh, risquent risquent de nous attacher ça tu vois le réseau oh mama ester abi non publication oh nga ba publication boye na banda yango depuis 2019 nabwakeli yo te tu te sens concerné parce que nayebisaki okokabaka te tonton jaco akota likelembe eloko ebomi libala siko mama na likambo oyo ebomi libala mm, alinga magoda te ngai namoni biloko nyonso eloko ebomi libala tonton jaco akota makele mama ester aza mama makelemba ata na 4 5 makelemba Tonton Jaco na libala yango yaki kolinga mwasi na recommandation divine. Tonton Jaco kota makelemba. Alie. Baswana kaka boye na mama Esther na likambo akabaka te. Tonton Tonton Jaco kiti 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 na likelemba kiti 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 kiti. Oh, yo kokite likelemba ndenge nini? Mbongo ya bato liaki. Yo lie. Yo lie likelemba. Eh? Mais ton Jaco azala ne rappeur kala. Azala vie ba masse base kuna ti. Ton Jaco, ton Jaco. Ntango azwi ne kaka mwasi wana moto azala pasteur ya ye asadaptaka. Toujours tozala na ye na barabe kuna, toali na barabe kuna tiji. Ntango azwi mwasi wana, mwasi wana ntango Jacob abengaka mwasi yango M23 mama mwasi ne wa pasteur baote oboya nana abengaki M23. Ton Jaco tozalaki na ye na ba rap ah. Ya s'adapte à la situation hein. Tonton Jaco je t'aime beaucoup mais c'est matière hein. Ya s'adapte à la situation. Ton Jaco eya problème te boswani na mwasi abenga ex mwasi na pasteur M23 boswani na mwasi mwasi areproche oko ozokaba te olie likelemba na likelemba oyo mwasi akotisa yo ata 1 pourcent oyo balongolelaka mama likelemba ke mela jus na ndenge okongoli mpe alie likelemba ya likelemba moko te akotaki na 5 makelemba mpo mama ester aza bata mama makelemba paa mama emili nzeba mama makelemba par-ci par-là donc akangisa mama ta aconvaincre mwasi mwasi atiele na 5 makelemba différent ebima na date moko bakangisi mpe ah, likelemba 300 ah, likelemba 200 ah, likelemba 100 ah, likelemba 50 sikoyo ya ba 20 personnes 15 personnes 30 personnes donc jako akangisi mopiko yango ya mbongo mofuku ngisi donc mpe mwasi moto apesi ye mbongo ya likelemba mobali malamu aloba nini ah chérie olia bamonganza olia balituma olia bankoba ol... oh, nani azo bo nani nani azo signale page oyo nalobi nini ton jaco tapote mobali malamu osani ata chérie tiens même Même symbole. Tiens, tu mets la provision. Donc, moi ça reproché vraiment. Na pesi na mbonga makelemba. Ata symbole, ata déodorant. Tu viens ici, tu te laves. Opakolaka mafuta na nga. Ata mafuta. Ata otuna nga ke chérie, tu fais comment pour payer la maison? Oya kolali na mbeto opemi sieste. Mobali mpe malamu osala ndeni bimisa mbeto oyo parce que nayebi te bato balala nango. Osombi mbeto bambeto na Kinshasa kuna ezalaka mpe kaka ba 200 300. Yo oya na olali ngofio wada olie basokoli yo makolo. Mwasi aloba ne kaka boye eh, jako asiliki jako alongwe makelemba olonga makelemba nde mama etala monaka jako kit jako kit baby kit baby kit baby kit na seng makelemba oh. yo Yo ko quitter comment? Tu as mangé l'argent d'autrui. Baye kobebana mama Esther a bloqué na ye tonton Jaco. Ti ayaki awa na Chine ah balobanaka te. Au moins ntango aye na Chine amoni bato na nzela. Eh mama Esther tolinga couple na bino tolinga couple na bino mama Esther abi ah tokosala Stefano descend tokosala bana na Nzambe pasi na decision oyo nazwaki nzoka nde wa ton Jaco asali dama mester video ya jeton to mama Esther abengi yebisi vraiment je suis eh, ti mama Esther aye Chine ayebi même pas mbongo abiye te mbongo ya nini te ye aza kaka madisune ne fait pas ça les gens Mr abi on vit pour nous olie ofele omati na mbeto ofele bavideo ofele nyonso ofele zongisaka ata mbongo ya likelemba Donc omoni ke M23 réclamation ya bana M23 ebimi ya solo. Yango wana soki mobali azolingo ayoyi biso mabe ya mwasi na ye bazalaki na ye kokota na je na ye te mpo ntango yo moko odecouvrir yango ekomelo soni. Soki mobali ayo olingo ayeka moi ma femme derrière ma derrière elle se comportait comme ça lokuta ye nde ndoki kaka mibali moto bazala mabe biso basi tozala mabe te bango moto bakomisa biso bademon ntango okoma omanke asali yo mabe asali yo mabe soki okoma omanke ye après akoma traito d'impoli très impoli ebandaki ndenge nini nakoma impoli ebandaka boni yo ya ofukamelaka de patron ebandaki nde nini mpo na bandaki na respect libala nyonso ebandaka na soni tokomi na niveau ya impolitesse comment mama ye mpo oyebi yango ya kaka bango bafia kitoko nde bazwa bapasha babiso boye basalelaka biso nzambe asala makambo ya bizarre ya bakitoko bazalaka bazala bachance te bazalaka na bapasha mitu pasi momona babiso boye babiso boye bafasa gagao tozala problème te biso biso tozala na problème te biso tozala na problème te biso biso na problème te bango nzambe ibibi nzambe te akokopesa bino nyonso te apesa bino nyonso ndeni bo biso biso eh, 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 biso basone bazala na baproblème bazala na problème ya bolingo moko Au moins biso boye bato bazolanda biso mwa bango ee eh, bakozwa bapasha na mi préféré eh. Donc eloko ebomi mboka na, na mokuse Tonton Jaco officiellement hein, nabomi libala ya yo na mama Esther officiellement nabomi yango nabomi yango raison eza ke déjà tu vis pour les gens tu vis pas pour vous deux ozo vivre mpo na réseaux sociaux Ozo vivre mpo na réseaux sociaux. L'amour c'est deux personnes. D'abord, faut bo construire bolingo na bino. Nga na ko conseillaka bino nyonso. Oza chronifuati, moto ya maboke nyonso. Ndeko, koya na couple na yo na réseaux sociaux te. Ndima babengo etula. Ndima babengo lokolo kilo. Koya te. Parce que tant bato bayaka na couple na bango na réseaux sociaux nde omoni nga nde aza boye nako changer 3 mibali nani oyeba mais soki oye nango na miso ya mokili opresente ata moto akosala mabe okomi soko eh, tovanda kaka mpo na soni bato bakoseka biso bato bakoloba bato bakoloba nini nde nde omoni bango bavandi wana bavandi bavandi mama ester deja alembaki na ye aboyi na ye mpo tonton jaco azokaba te libala eza te mpo mobali na, na, na libanda kutu esika mobali alengelaka mwasi aosenga monganza yebisanga mama ester akoluka mobali mosusu azwa mbongo monganza ye olambelo aya na mwana ne olambelo monganza etankeki na combien osenga porte piki makaku nyama zamba ozosenga biloko ya osenga biloko lokola ya batata atanga mobutu mais yo oza garçon ya talon ezala te garçon ya talon aliaka mipandi na makemba ya bouillon baleki na yo ya ville balinga yango bouillon nayekola yango mpa ya bango ti Kamala Binta moto alakisa nga olamba ngo mipanzi ya bouillon. Bongo za problème te mipanzi ya bouillon makemba pilipili ebele. Balinga bongo. Yo ozokende likolo. Oke likolo makasi monganza koba nguma mpe nguma yango ye alambi bobi bana basi balia yango te olie yo moko ntina suka na mbongo no te ah, bosalaka mabe bozonyokola basi osengi moninga nguma aservir non chérie. Tu as pas B, tu ne manges pas hein. Les femmes ne mangent pas ça. Les femmes ne mangent pas ça. Na mbongo ya nani? Na mbongo ya nani? Les femmes ne mangent pas ça. Ok. Na mbongo ya nani? Batata kala ti. Atiki mbongo ne ebele. Les femmes ne mangent pas po ayebi ke mwasi yo lamba ya yo. Donc eloko ebomi yango mboka eza yango te nde bokosaki o magoda o nini te eloko ebomi mboka eza tonton Jacques akabaka te atya kanda liboso mpe aza na ke na nyonga likelemba oyo biso eh, eh, eh. oyo biso ake na nyongo likelemba. Tonton Jacko, je t'aime bien. Est ce que okofuta mbongo ya makelemba te? Eh, darling, oyebi yango mpenza. Yango wana bayebisaka bino, tout ce qui brille n'est pas de l'or. Boenvie na bino te ndeti nga kutu mabala mosusu omoka bato mo balata ndenge moko, bakanga foto. Nayebi ke bakanga foto ka jour oyo bayokani mabala. Bo mabala kutu ezalaka oyo obima na nzela ne, oyo obima na nzela ne, mwa bango nde vrai amour. Oyo bazala bakanga foto, basuma oyo batala bachemise mwa ya nzela nzela boye, eza milai boye, bachemise ya nzela nzela ezala ya bleu boye. Mabala wana balata so omoni kaka libala bati chemise moko yango ya nzela nzela na chemise ya pembe pembe, batie jean bango mibale, yebake libala wana eza na eloko te na kati. So omoni kaka couple moko baza chemise wana ya bleu ya nzela nzela na chemise ya pembe, balata yango na jean, chemise ya nzela nzela balata yango na jean un certain dimanche, libala eza nango te, eza nango te. Nakoso amonika bongo déclassé, faux mariage du monde entier. Oyo kuta omona bakangaka photo rare, atia mobali rare na profil, mobali mpe atiaki ete vrai amour. Yanga toyebi bango te, chemise ya nzao toyebi ya mabala yango, totanga bango. Donc na mokuse, ton Jaco ke ofuta mbongo ya likelemba, mbongo ya likelemba oliaki. Darling, darling, futaka mbongo ya likelemba. Boza mpe bana na Yesu, bokabwana na kimia. Oyo boye na mama yango apesa bino prophétie, est-ce mpenza amoni ya bino mibale na kati? Po baprophétie mosusu mpe basatan mpe bakoma oyo apesa prophétie ndoto e Satan apayeli yo mpe ndoto 3 fois, 4 fois. Yango wana ngai na mokuse nalinga prophétie te. Nzambe alobela ngai moko, apesa nga basigne. Nalinga nanga te, nanga te. O Dieu m'a dit te, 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 te. Nabonanga, nabonanga Dieu m'a dit, nabonanga. Nalinga nanga yango te, nanga Dieu m'a dit te. Nalinga na Dieu m'a dit te. Ta sikoyo Dieu m'a dit esika ekomisi mama Ester azofingama, mais ye moto ana raison, parce que ton Jaco osala lokola mosanto. Mama Ester da lokola asala na bathéâtre matalana, bato alinga mpe matalana ye te. Libala oso ekoma na réseaux sociaux. Tonton Jaco mpo alinga approuve mwasi ni oyo, mama mwasi na kala oyo ye mo apesa ye kombo ya M23, abengaki M23. Osala ndeni mwasi ovandi ne plus de 10, opesi kombo ya M23. Oyebi ke M23, so moto abengi M23, fo silika ye. Et puis bino namoni bato moko kuna, yo yo kaka makambo ya bato, ye moyela biso vie ya tata mwana aza kuna na Uvira ti koto ba M23 babotoli, aza kuna na Uvira. Bwana posani boke Uvira, bwana posani boke Uvira, Bazotambola nzela nzela mpo namona bino na bacommentaire, namona bino kaka makambo ya bato, yela biso mpona batata mwana ako na Uvira. Baa mpe na matanga kuna, babomi moko ya bango na nkombo ya Magloire Paluku. Okeka kuna, bozoluka bango kuna na Uvira, na Uvira. Na Uvira ekoede bino eh. Donc, Daniel Safu akomi M23. Daniel Safu, zonga na yo. Yo na bilobaloba. Bango mpe bazolinga bongo te. Olobi kaka lisasi liboso ya lopango. Yo na bilobaloba, est-ce que yo ekosimba na ba M23? Yo ekosimba te. Mpo oza moto ntango otika bango, oh bangunza, bangunza. Kotango Daniel Safu tolinga ko mingi eh. Yaka na Kinshasa ofinga no président Félix tomesana no bongo yaka na yo yaka na yo yaka yaka zonga na Kikongo zonga na Kinshasa yo kuna wana na mikolo mingi te zonga na yo yaka ofinga président yaka biso mo peuple tobi zonga zonga Kinshasa yaka ofinga Fatshi yo kuna okoumela te toza mpe oza mpe important mpe biloba loba tolinga yango na mboka yaka na yo kuna te bango kuna bazalaka bazalaka nga munoko yo ko munoko oyebi okanga te ntango oza kuna eh, bangunza bangunza mama toyo yaka na nesafu yaka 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 Na mokuse, likambo ezalaki yango wana. Na mokuse, tonton Jacko futa mbongo ya makelemba, bokabwana à l'amiable. Bokabwana à l'amiable. Lokola prophétesse alobaki ke Nzambe peut-être ase trompaki, peut-être mobali ya mama Esther ya mosusu, yo mpe mwasi mosusu. Yo fo luka mwasi ya mbongo oyo bando ozwa soin na yo. Parfum oza bongo mwasi fo alatela asombela otina caleçon. Boza bongo eh bolinga mpe caleçon ya pembe. Mais mobali mpe fo alata kaka caleçon ya pembe. So mobali akoma alata caleçon ya noir, ya rouge, surtout mobali so alati caleçon ya mauve boya ye. Mobali fo caleçon ya pembe. Ndeti na mwana abanda botama alata kaka caleçon ya pembe. Mokolo yango abala so namoni mwasi na caleçon ya mwindo na nini mwasi yango oyeba ke mama nde azalaka un jour abetanga internet les années 2022 2023 mwasi obetanga na obima oyokuta mwana moninga na kaliso ya pembe sombe kosombele noir surtout elo eboma nga namona mwana mobali na kaleso ya mauve namona yango ko insulte Sister? Na famille yango Stéphane olinga mwana na bino boyebise mama bango azalaka koloba pembe pembe mwana moninga okuti ye mama bango asombela keka so ya pembe continue na pembe naye na ndako ya Stéphane namoni batandi mauve batandi noir ah jour yango jour yango mwasi obetaka dans les années 2022 mama ka makambo ya bato boye mama ka marcelo azobala eh, mais c'est pour cela oui c'est pour cela c'est pour cela na bonanga ah ebe mwa garçon mo mauve ba ebimi ye boye mais boye elati kitoko nyonso bien voza kongo sa mo boye mauve français mpe nyonso oloba e nayebi te e mauve yaya Nayebi te video oyo heure nini ekokoma ekomela bino ezali mama Josephine mama Zozo nayeli bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso ba problème na biso yango eza nini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladi oyo eza kati na biso ba maladi tel que eh, diabète tension avc prostate ba hernie ba maladi wana nyonso tu oyo ezo déranger biso ba ménopause mutu pasi maladi nini epilepsie maladi nyonso tu oyo ezo déranger ndeko na yo oyo aza pembeni na yo ezo déranger mwana na yo oyo ya cancer oyo ezo déranger biso solution yango oyo nayeli yo solution ya baproduit na biso ya naturel baproduit oyo ezali bacomplément alimentaire baproduit oyo ezali 100 naturel baproduit na biso ya occident eh, ndeko na ngai nayeli yo baproduit oyo eza juste biloko ya kolia oyo tozo kocomplete na, na nzoto na biso pourquoi parce que monde entier monde deja eza pollue eza pollue à partir ya biloko oyo tozolia biloko oyo tozolia yango ezodetruire basante na biso. Pourquoi? Parce que biloko tozolia bazotravaille yango na baproduit chimique, biloko tozolia bazotia yango bapoison, biloko tozolia bazotia yango meme baformole. Yango wana compagnie ya Aloe Vera Product bakaniseli peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tika tokanisela peuple na biso mpona bien-être na bango e mpona santé na bango ezala malamu. Yango wana baproduit na biso yango oyo eza wana mpona kosunga biso na basanté. Atika nayebisa yo bienfait ya produit na biso Aloe Vera Gel. Produit oyo okoki kozanga yango na ndako na yo te. Yo oyo oza na problème ya insomnie, olalaka te, produit oyo eza somnifère, ezopesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique, eza wana mpo epesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza kodétoxifie nzoto na yo, eza kopurifie makila na yo, eza kosukula baveine na yo. Produit oyo eza na babienfait ebele. Produit oyo ekosoigne yo mpona estomac, produit oyo ekosoigne yo mpona constipation. Produit oyo eza produit moko eza kosunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko, yo okoki kozanga baproduit oyo te mpona santé na yo. Santé eza na prix te, santé eza na prix te. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka mpe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te, okoki kozanga produit oyo te. Yango naye koprésente yo produit ya Aloe Vera Gel. Yango soki olingi kozwa yango, kozwa yango lolenge nini? Contacte Mama Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na balie lisusu, plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo. Kozanga produit oyo te, Aloe Vera Gel. Oh, nga nalela, nalela la mignonne, botika nga nalela, nalela bébé. Oh, nga nalela kinasala mignonne, obongoli yango zero. Lobi ezalaki na 10, esenga nde oyo obongoli yango na 1. Yango ezopesa mposa kozongisanga bébé na nguluma. Basala bachaussée kaka mpona bavoiture te.